Obeti ngongi, oyebi ke yo ata obeti ngongi, bato baosomba, oyebi yango. Bato baosomba lo ya liboso, ntango baoyoka, baya osomba su. Ntango olobaka El Maravilloso, El Maravilla, El Pichichi, bato bakoma kolanda yango. Tout ce que tu fais aujourd'hui, public aolanda yango. Eya justifié album na ngai oyo, eya tellement puissant. Yo, ça fait combien de temps, Marc, nayebi yo, ngai na oyo toa bamasuwa, c'est-à-dire génération tookola, toyebi, oyebi balogique. Ça fait combien de temps oyoka album bacongolais banda pelelele pepe, c'est-à-dire une minute sans dédicace? Osoyoka album abongo, elaka pele note ya liboso, bakombo yali ata 100 nzembo ya liboso ebandi, bakombo deja nzembo bayemba, mais ndoki nayemba motu te. Pour vous dire que tokokokeka na du sur place te. Mokili ezokola, bato baokola, compétition ya makasi, bato bazoya. Lobi oyo biso mpe ta mosusu totika place, bato mosusu baoya. C'est-à-dire mutu faut se démarquer, mutu faut lakisa eloko nini ya sika ozo apporter na musique. Ozomona nga, ntango lobaki tosala bafeaturing, omona ekoma neti mutu mpo amela poison mpo miboma. Mais lelo omoni bato tu bakomela bafeaturing, bato tu, mutu tu akomi kaka na featuring. Ozomona, donc elakisi nini? Nga naka nde na avance, naza koleka, naleki bato tu te, mais naa nde na avance koleka bato tu. Et puis yo moko omona bato mosusu bakoma osigner na bamaison disque ya minene awa. Mais qu'est-ce que Fally pour faire qu'est-ce que Fally fait pour prendre à la main d'autres artistes congolais que tu as évolué avec, pona omema bango na place yo oza, pour que ozala seul te ya kobunda bitumba wana? Nasi nasala baeffort, nameka kobenda baartiste congolais mosusu, mais baartiste congolais, problème so ingratitude ya makasi neti monene awa. Et puis artiste congolais ase contataka na mokie, ase contente naleka na émission na Kinshasa, na pa Mark Tabu, nafinga bato, nalakisa voiture nanga na télévision, na nafinga motu moko boye. Artiste congolais ebele baomona mosika te. Nasala polémique na Fally parce que bafanatique nanga baolinga polémique wana, biso tosala succès. Mais wana, c'est-à-dire eza, nayebi kuta ndeni ya koloba ngo, c'est-à-dire baotala tellement mokuse ke moyen kuta ose donner su ba ose kase su motu ya bongo ya te. Donc je pense que batango bamoment, ntango baartiste congolais ya génération na nga, parce que tokoloba mikolo te, mikolo basi basala ebele, ya génération na nga na oyo baoya, ntango bakocomprendre que ça ne sert à rien osala bapolémique à la con, il faut bato bozala bose respecter mutuellement, na moto abundela nde art na ye, ezala bien. Voilà. Pour le moment en tout cas. Parle.